na moto ya badefi, nga na moto ya badefi. Nayebi te sikoyo mokolo mosusu kuna nayokaki idiot moko pa yebisi nga ndenge wana ono senga senga Jacques Ndala merci na bon sikoyo mami Ilela osenga nani merci. Tu peux pas dire ça. Il y a des émissions qu'on appelle des émissions maison. C'est des émissions de la maison conçues par les gens qui nous dirigent. Et ce genre d'émission, ça peut avoir n'importe quel Site FM moko Afrique Info avec Franck Stemay Kiyanda Nkala twende. Et puis na kati ya ba conflit na biso, si ça existe vraiment, ba conflit na biso ya ba ya buzoba, ezalaka mwa buzoba. Neti bauta bofere balingi baopose si ewumelaka boye, eza mpo bato moko baolia na nsima wana. Yo ndenge so likambo moko boye eshoke, ntango mosusu kota BCBG obetele jibe liso. Soko so nalobi likambo ya bien mpo nioki kobeta avanda nini? Pourquoi? Parce que na conflit, il se retrouve, il gagne ses dividendes. Prise oyoki te, prise oyoki te, oyoki mamona tiala olandi te. Ntango koloba wana sikoyo ayokaka no prise nana ti basololi ayo ngai nazwaka zo 20 $. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site FM moko Afrique Info avec Franck Stemay Kiyanda Nkala twende. X Bass Marandura. Asika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie, Restaurant L'Orangerie kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala Suka na elengi, basuki wana te. Olingi kolia bio, yaka mbangu na Restaurant L'Orangerie na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, mpo nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuni nga adresse, eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Ebongo chaque samedi. Bonjour, bonsoir, bonjour nos vrais, à tous balinga biso, je vous aime, je vous adore, tout le vrai de Olangi. Je suis trop fière encore revenir devant chez vous. Na bandako na bino, na ba téléphone na bino, na ba télé na bino, pourquoi pas aussi na ba ordinateur na bino pour l'émission L'invité parle, toujours présenté par Gloria Olangi, la méga star de la presse congolaise. Donc que je vous aime beaucoup chaque fois, na vers bino qui sera bino ke information oyo tolukaka de source, de parler avec des gens oyo toyebi, tokoswa makambo ebele, makambo ebombama, tosololaka tellement ebele. Je profite pour dire merci à tout le monde oyo baza scotché, branché sur Afrique Info. Merci à ya Jojo Ngonda, merci à Gauthier Mascotte, ya Wuli Mouchecho, te sali, tu es quelque part. Mama Mini Nzemba, tous pepele ya Mbetolo. Merci aussi à désolé mon agence privée, mal derrière la caméra Mbayo, merci pour la présence. Merci à Selo Fata qui je te salue. Merci aussi à Papa sans chéri Roger Kinkani. Là, nous sommes vraiment, je te salue. Merci à Fabrice Tsekalebos américain à la Dynamo, je te salue. Tonton Lusanka. Là, tu es aux États-Unis, des bonnes choses à toi, des bonnes choses à toi, pardon. Merci aussi à Malolo Lorista congolais. Désolé, moi, agence privée, je te salue. Il y a Didier Kabongo. Pourquoi pas aussi à le Bob Jack Sobano, qui est aux États-Unis, je te salue. Je suis trop fière de vous présenter. Lui, c'est un grand frère pour moi. C'est vraiment un grand frère. Un grand frère, un grand frère, makambo ebele. Lelo nazosolola na yo, va en parler sur ye parce que il y a un moment, il y a beaucoup de temps qui aza na monde musical, abanda na bachaîne nga nayebi Raga, aujourd'hui aza na Digital Congo. Tosolola na ye, tosolola na ye vraiment moi quelques minutes, moi entretien ka moke mpo toluka mokoso tokoyamba ye, makambo ebele tokosolola, tosolola na ye lelo. Il s'appelle NL, biso obengaki mingi NL, kombo oyebana NL, elingi Nati Lokole. Il est avec moi, on va en parler avec lui. NL, bonsoir, bonjour. Bonjour, bonsoir. Ntango mosusu mpe bato loko eza na internet, bato mpe Australie bakozwa biso na 23 heures, donc voilà. Avant de commencer, un mot à dire à tes fans, parce que oza na ba fans balandaka yo chaque dimanche, oyo bazalaka vraiment wana, bazwaka émission, ba nayebi te soki moko okotisaka yango to bayibaka yango, ezalaka na internet. Un mot à dire na bango, ba vrai nyonso ya émission na yo oyo ya chaque dimanche, bavandaka ba nati ayambaki nani, alobi na nani, basololi nini na bato etelo ayambaka. Bon, napesi bamiyibi nyonso bayibaka ba émission na nga, mpo nga na natia émission te. Ouais, je te jure. Donc bato ebele kutu mopesa bango kanda, neti masta na nga moko, Prince Tukuzu, ayebisi nga: "Mon cher, comment bato bakosala mbongo nsima na yo?" Bon, nasi nayebisa ye bango eza kaka bakolia comme bazolia mpe mbala ebele, mokolo bakosanza mpe ezali. Donc c'est ça, napesi bango mbote, bamiyibi na nga nyonso to bayibaka ba émission na nga, oyo batielaka nga mpe ba titre, napesi bango mbote. Ntango yo olobi na nga ke ono bato balingaka nga, oyebi nga na nakuta na bato balingaka nga te. Bana bana mosala. En tout cas eza mwa rare, bato nomonaka motu soki akuta oaka orgueil, neti mikolo nauti outa fête ya master moko, Papi Kapai, bana na ye bafetaki anniversaire na ya bo bajo moko bo babo opianga mbote. Pwani? Babi onaka fier. Mais pourquoi les gens disent toujours ozalaka fier, mimonaka? Voilà, donc bon, peut-être c'est très difficile pour moi na milobelanga moko. Ouais, ocomprendre, bato baomonanga de l'extérieur, ils disent ça. Bon, lokola portrait oyo ya bato eza portrait ya Nzambe te, donc moi je me contente du portrait de Dieu. Oyo nyonso bato balobaka, tala kaka moto ayaka mpena mpo na biso. Babi Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique. Oyebi, soki Nzambe ayaka ata na ba 10 enfants, opesi moko, oyebi koyoka mpasi te. Nayebi te so bato bayokaka français wana, c'est-à-dire que son fils unique. So oza na bango ebele, opesi moko, oyoka mpena mpasi te. Mais oza na moko, opesi moto yango, sikoyo apesa, bato bandima ye te. Botaka nga oyo pécheur que je suis. Bon, heure moko comment osekisa nga, avant j'en faisais vraiment un problème, nazoka neti mwa mawa nga, pourquoi les gens me détestent autant? Mais heure moko mpo ofandi bobi, oh bon, batika na bango kaka na position wana, parce que je peux pas être si sadique que ça. Donc bato bazomona nga neti mwa orgueilleux, mwa hautain, neti ngai na oyo okoyebisa mpe bango ke no ozwi no nga kaka pied levé, tosala émission, nandimi na nga malgré orgueil na nga. Malgré orgueil, non. C'est déjà Malgré arrivé. Soi-disant orgueil, non. Soi-disant. Est-ce déjà arrivé que moto moko aloba no bobo koma osula bit, ah, ene na kanisela ko pe mabe, nga pe nazo kanisa bongo, mais limbisa nga, na comprendre kozana bongo te komela? Ezokomela bato ebele. Sikoyo bazoluka koka nde koleka na ba aveu te. Ba avouer ke non, ah, nga mpe nando okanisela boye boye boye. Nga ata kaka na makambo nayebi ke koya question, mais nga mona milobela yango déjà mpona mwana mwa esprit moko ya koanticiper ba affaire. Ezalaki mpe kaka: "Oh, mais yo nde nini olingaka musicien songolo te wana?" Oh, mais ya ngai yebaka kaka yo olingaka jo wana te, mais nde nini otiaki ye? Oh, mais nde nini nayebaka yo olingaka motu wana te, mais nde nini oyambaki motu na ye? Emonaka neti boye, mais namoni ozokipe mpe makambo. Parce que c'est ça le problème avec nous les Congolais, parce que nalobaka te bato mosusu, c'est ça le problème avec nous les Congolais: on a tendance ya koreconnaître ke ya koconnaître, c'est-à-dire il faut likambo eleka, c'est moi, ah ti jo wana pierre moko bo bokoselaki mpe makambo to nakoma sikoyo kosepela na bongo. Traitez-moi de tous les noms, mais un jour vous serez jugé par rapport à votre conscience. Ozo comprendre, ntango conscience ekomolobela te jo wana boye mpe nanga namonaka azalaka esprit mabe. Mais petit nanga mona Afrique du Sud abengi nga: "Oh non vieux, nanga na mposa nasala promotion na nga moko boye po album ebima boye na boye, nafuta combien?" Nayebisinga bi pesa na produit. Ce qui importe beaucoup plus, c'est le produit. So produit eza bien, toyeba nde tokoteka. Na ntongo nalamuka bo, ah vieux, bato baloba makambo sur yo, mais nakamwaka boye na boye. Hier navandaki awa kasika tovandaka na bayaka oyo tozoloka na biso ndenge eyalaka. Petit moko na erreur adindi na car na ye. Totelemi biso nyonso, totomboli ye, asengi nde mpe ku merci te, ake na ye. Motu moko azali kaka na banganda na terrasse, aye abi: "Ah, ebike nga nde nayebeli yo, nalataki mpe mwa veste." Abi: "Namoni otomboli yo." Ye mpe ake na liteya na ye. Donc je le fais pas mpo bato bamonanga motu malamu soni te, eza nde nala. C'est vrai que j'ai un côté sanguin na mpe mwa style otie totie. Otie totie. Bon, nakokola mpe moko mpe boye. Tala kaka Wendi, akoma na telefone, ayebi YouTube, akotuni likambo, mais tape seulement Google. Non, yango sikoyo il faut mwa oyo bandoloba pauvre père na ngai, il faut otambola na mwa alima, ocomprendre, totambola na mwa alima, mais otie totie. Otie totie nl. Toyebaka na raga, mais les gens ne traitaient pas comme oza lelo na raga. Vraiment ozalaka bato bandoloba nati lokolo ya lelo te. Nde ekoma yo mo ntango omivanda, omimonaka nati oyo bayebaka na raga plus na nature ya digital, différence nini omisalaka yo mo ntango omivandaka, moto mitali na conscience no yo na plafond, kaka toza na toilette no milobelaka nini? Non, eza kaka ke tozosenga Nzambe merci. Et puis contrairement à ce que les gens croient, ce sont des choses qu'on avait rêvé. Yo kutu obeti lisolo ya Raga plus parce que namoni que bon, bato mingi balingaka télévision. Mais nga pena je suis vraiment, je suis vraiment vrai produit de la radio. Mutu moko kutu akanisaka oshoke nga, ah, yo mutu ya ba radio oyo. Nga makambo na osala nayekola ngo na ntchiki. Balobi les deux médias, c'est-à-dire entre la radio et la télévision, différence ezaka par rapport à leur nature. Tchiki elobi te ke radio eleki TV. Alobi pe te ke TV eleki radio. Eza passe ozoloba omona bato te. Donc yo moko comprendre. Et j'ai toujours été émerveillé par la mythicité de la radio. C'est-à-dire radio eza na mwa kindoki moko bo. Oloba na bato. Nako dévoiler mokosunga nakuta na vie na nga joka. Na raga. Na yo kuta zo animer deux fois te. Soki ntango wana CCIZ oyo lelo koma Fleuve Congo Hotel. Niveau azo vibrer nga na taxi oyo ntango na oya azo animer deux fois te so fallait na remplacer. Ntango na ya bo na ye okuta ye sikoyo. Excusez-moi, aza ya kotoka a na sengle. Oh. Sikoyo na bi obi ke mosala ya merveilleux. Mutu azoloba bato bayebi te kaka na sengle. Ntango tozalaki na CCZ, donc CCZ ekomaki déjà bato bayebaki, ekomaki déjà crasse, ekomaki kotanga, donc tokomaki mpe sur le point ya kolongwa, donc baclime ya te bani, donc ya dio azo se déchaîner, donc mokili meme ezoyoka ye, mena yokuta moto aza na sengle. C'est ça, c'était la limite. Sikoyo eteka identité na ngai yango wana. Nga sikoyo na ya TV, bato bayebi na wana olinga na ngango te. Comment tu arrives alors? Voilà, je suis arrivé, coup du hasard, Mr moko boye aye ko se rendre compte que ye ezalaki ba propos na ye abi ah ene ba TV baolekaleka na ba TV bazoya na ba TV baleki yo na rien. Ngai ah bongo soki esali nini, biso toye, on a été embauché, nga carte na ngai ya raga ezalaki animateur radio, na ye na compte ya radio jusque olingi nabi te bato moko bayawa vraiment non yo il faut bandoleka na TV. Ene toloba na obanda raga na année nini? Première chaîne no ezalaki raga. Ntango nazalaki étudiant, namekaka mwa cope moko boye, napesi masala nga kutana na mikili. Jules Mpunga akomaka kodiriger Canal Kin. Biso nyonso ba étudiant. Ah non, omoni chance moko ezalaki oza étudiant mais ozo travailler no pe. Toye neti mwa coup de main. À l'époque na Canal Kin, on voulait monter la direction ya, ya formation. Babenga biso toye. Quelle année? Ezalaki 2000 hein? Na 2000. Avant wana kutu nazala ntango naza étudiant na ba 96 97 naokoma. Eh, nazala pe na journal moko de la place Observateur. Observateur ya biso efasi quoi. Voilà. Ya vie na biso pe à son âme aussi Mankenda Voka. Donc il y a na supplément moko wana Info Sport. Je mettais mes titres là-bas. Signé na Tilokole. Naza na kuna to ba déménagement kaka mokoso na ye namoni mwa nangi na pasola nga bite na bomba ngo ça peut servir un jour voilà. Tango wana nga nazoyaka mingi ko couvrir ba événement ya Wenge BCBG eloko moko babenga base Kamina. Esika bon esika ekoma le métro lelo. Métro. Voilà. Oya wana donc donc moi to, to forger. Parce que défi kaka nga na nolinga na nga kutu pena TV te. Nga so na biso cameraman ake ayebisi moto na tobenge Zagalo France Lacoub ayebisi abi te na ti lokole nga nalingi aye ye mpe France ayebisi nga bi moi je te suivais par la télé à la radio pardon mais il y a des gens qui ont cité ton nom boye na boye donc j'ai eu une émission moto ano bon moto ano osala émission yango ezalaki Jackie Ndala voilà abi tose brouiller banini soki yo okomeka eloko moko na ye. La première émission que j'avais réalisée à l'époque, nazalaka kuna cassette VHS nango wana nabomba yango ti lelo, nayambi ba banani balongwe ba B52 donc tous les maîtres na ba Asitumbo balongwe epai ya Koffi. Voilà donc suka na émission c'était un coup une flamme, c'est-à-dire que nga naya na TV nazosala émission na bato boye po on enregistrait, nazosala émission bato batondi lokola stade. Soki nga mona mikanga yo yo kaka nde nini abandi boye et puis sans kobanga nakenda nango mpe mbala moko ekenda nango mpe ekenda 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 ti lelo ti lelo donc c'est vrai que nga nalinga mpe na chronique musicale te. Olinga osani biso nga nolinga nga nolinga babiloko moko. Première émission nasala na master na nga oyo apesa nga micro ntango naye na raga, Alain Djate, ezalaka libre cours, toyamba ba prof Kitima, Kitima. Voilà, relationniste, voilà. Donc Moi des trucs qui t'ajoutent quelque chose dans la tête eh, ozo comprendre nini politique pe mais nano linga pena politique te eu égard à mon tempérament nano mona donc na lokuta ba politique nano mona kaka moko mosusu politicien moko akozwa wana bon eh, vérité sikoyo nano mona ngo ah, ah, ba jo na ba lokuta mais na ngai eloko moko bolie un peu na ba science na savoir ozo comprendre ekendaki na nga pe bongo kuna pe kaka na raga navandi boye oh Kerwin Mayizo alongwe Petit na nga moko ah bon obenge pe pareil kaka petit na nga mais ah moni na TV na nga pe obenga bato petit te. Narcisse Baya. Ake abeti lisolo abi non émission wana lokola Kerwin alongue moto akosala ngo kaka Naty Lokole. Sikoyo moto ake poto neti naloba na ba 12 heures bozwi sikoyo mpenza bobengi na telefone boye bocomprendre ke moto yango aza te ake poto. Sikoyo émission il faut eleka na 13 heures 30. Emission etikala na succès ya kosakana te, nayebi te soki bato bayebi yango na Kinshasa Mirador. Baya boye, nafanda na nga boye ko. Oh non, ok ça Mirador, Kerwin aza te. Namoni yo ndenge oh kindoki te nga Narcisse, je t'ai fait quoi? Oh mais non, il faut que tu fasses ça, Kerwin avait laissé des gens ici, des gens qui ne sont pas de la maison. Oh Kerwin, non, il y en a pas pire. Non, ces gens-là ne sont pas engagés, toi tu es engagé, il faut que tu fasses ça. Ba invites pe bika ba emission tango wana ba invites oyo nga abengaka ce sont pas des invites mais des gens qui s'invitent. Bayaka bango. Eh, batondi déjà. Ah, bon. Naki na petit nanga mon na Belgique lelo Igor. Abi nanga abi sala nka. Soki nga bi mais bato oyo facilité bazo banga sala kaka. Eza poani. Bazoluka nga ba problème zone. Na ye na zonga pena na pembeni na tuna Narcisse nga bi dis moi pour quelle raison olingi kaka nga na sala asi nga bi tu vois quand tu discutes makambo ya musique je te sens au point tu parles de Wenge parce qu'à l'époque c'était Wenge ou rien tu parles de Wenge comme si tu étais là nga bi oui histoire ya ba Wenge nazala en tout cas nayebi yango na mwa genèse mwa moke nayebi Wenge ya ba 87 88 donc nabetelaki mwa masolo moko ah mais oyebi dejà makambo wana. Les gens qui viennent ici ce sont les wenge. Sala ngo kaka. Je lui dis mais ngabi Alain alobi nini? Parce qu'à l'époque c'était Alain Djate qui nous dirigeait. Masta na ngai ya mutetela. Ayebisi ngai abi oh non. Alain kuta azotuna soki ondimi to ndimi te. Ngabi oh, donc bato bapesi na bango nga confiance. Bon, qu'on se lâche. Bon, nga pe lokola na moto nalingaka ba défi. Nabi tokende na ngo kaka. Ndenge kaka nake na ngo un coup une flamme. Simi mama. Donc nasala ngo neti lelo lobi nango ba telephone ebandi oh non nde nini nanangi naya ah, lobi nanangi naya oye pe na palais boye oh non ah nde nini obangi te to eke pe kaka donc nga eza ba, ba défi moko boye heure moko à un moment donné so otali obi ah bon osi okokaki eloko moko boye bongo oyo ozobanga poine oye neti nga naya na digital naye na nabosana yango te Naye na deux emissions na nga moko. Na kimi na nga makambo ya ba musique. Naka na emission moko naka nango na mutu ti lelo, Epelle moi et je te dirai qui tu es. C'est à dire eyaki eloko moko ya ba intellectuel neti ba jeux concours. C'est à dire na tuni yo tango mosusu bakomaka motivation nde nini? Oyebisi nga M O T I E napesi yo definition. Donc biloko moko intellectuel. Naye na ba papier na nga wana naye na emission moko nasala boye esila ko malheureusement yambi. Eh, ba biloko kaka neti ya ba tongo ba nini. Bazui yango pe bien, bayebisi nga bi oyo c'est bien. Mais émission oyo Jackie abanda osala. Encore une fois Jackie Ndala. Omoni ndenge ba oyo babenga rela. C'est les gens de traître ba bike bando banda te faut sala émission ya moto yaka ba émission ba siama yo siami. Nga na muta ba défi. Nga na muta ba défi, nayebi te sikoyo mokolo mosusu kuna nayokaki idiot moko pa ayebisi nga ndenge wana oh non senga senga euh, Jackie Ndala merci na c'est bon sikoyo mami Ilela osenga nani merci. Oh, po ya kuta pe émission. C'est-à-dire que quand on est un rodé de ce métier, tu peux pas dire ça. Il y a des émissions qu'on appelle des émissions maison. C'est-à-dire des émissions de la maison, conçues par les gens qui nous dirigent. Et ce genre d'émissions, ça peut avoir n'importe quel animateur. Lelo oyo, bon, pour bato na poto ba comprendre, mais il faut biloko nyonso elingaka, il faut ezala na mwa illustration. Lelo oyo émission lokola une question pour un champion. Julien Lepers asali yango pendant so 20 ans. Atikeli yango soki Henri Michel Djombo nazomona bato kutu bazolobaka eza na mwa flottement. Nga nazelaka sikoyo baloba na nga ke moni section musique wana Jackie Ndala banda osala po bato bayebi mpe kaka mosusu Jackie Ndala po Jackie Ndala moto ateka yango bien. Bato mosusu basala yango wana na mposa kotanga bakombo na yango te avant mpe Jackie Ndala bato basala yango baza. Donc on appelle ça des émissions maison. Naya nayebisi yo nga naya na deux emissions na nga baboyi. Et puis après Jackie Ndala bato bayebaka te moi j'ai hérité l'émission s'il faut parler en terme héritage Jackie Ndala neti alongwe naloba na ba janvier ou bien décembre nga naye kosala yango na avril c'est-à-dire trois mois durant il y a eu soki deux animateurs basala yango ntango naye bayebisi ngai te bato wana bakokoka te Balobi na biso kaka yo moto osala yango. Nga nalingi nakima na nga makambo oyo. Abi yo okokima. Oyebi nga nakenda na Tigo, nake luka mosala naye penza na CV na nga. Na passa test, nayebi kutu te soki nazua. Petit moko penza akota na nga abi na nga abi tu veux venir faire quoi ici? Nous on t'aime à la tele. Obaye. Natuni nga est ce que nazui to nazui te na concours? Abi ah tika na toi tu es bien, laisse les jeunes gens oyo nanu bazui mosala te ba nini. Et puis yo omoni kaka biso oyo oluka mosala te. Oluki mwa elamba no mwa tombola olati bien oye abi tala ndenge oza na yo dejà oluka nini donc nga nakutana ba makambo ya bongo na vie moto aboyi na yo nalonga na makambo ya TV. C'est pour ça on traite aujourd'hui que bato tout baleka na ifasic bakima eloko batangela multimédia euh, nani euh, atangi journaliste politique extérieur intérieur atangi presse écrite atangi SO akimi yango biso tomibwakaka na monde ya musique c'est comme si bamonaka tokoma bato tozala baincapable kokende na monde tosala tokendaka kotondisa baba po to se retrouver na monde ya musique. Bato yango neti banani banani? Ah, baza ebele. On parle ba Joe Bangato, ba Yves Abdallah, il y a plein de produits toyebi ke bana Ifasic, toi aussi tu es parmi. Bon, se retrouver kaka na monde ya musique. Ne, bon, nga na eza mwa pasi na bana kobetaka masolo ya bato mosusu ah. Mais pour ce qui me concerne, nde na beti eza nango kaka ba coup du hasard. C'est-à-dire que on est poète, on devient euh, on devient orateur. C'est-à-dire nazo calculer makambo moko boye, makambo mosusu eyeli yo. Et puis nalela phrase moko boye ya papa Kengo Adondo mikolo nazoloba yango to ce que tu fais te fait. Ozo comprendre? Oyo ozosala Yango nde esala yo. Ekole mpe identité na yo. Bato ebele bayaka na mosala oyo ya en attendant. Nga mpe ntango nayaki yango ntango bapesi nga neti yo neti émission na Mirador. Nabi bon, eloko moko ba un mois, deux mois nsima natiki na nga. Bango ba remplacer mosusu abi ah mais ye akosala yango mieux que ye te atikala kaka wana. Donc ce que tu fais te fait. Comme nalingaka kosala makambo ya moitié te nabi bon nasala yango bien mpo nakokaka mpe critique te. Nabi bon naboyi bato baya ko critiquer nga lobi nasala yango mpenza. Ntango osali ekeyi mpe bato bakomi mpe ah eza bien zala kaka wana zala kaka wana donc lelo on se retrouve on a une bagatelle ya ba 20 ans déjà na ba mosala oyo donc tu vois. 20 ans déjà na mosala oyo NL mwa nyungunduku ezalaka na ngambo na yo les gens disent que okoma moto ya parti pris omona mana ti lokola oyamba musicien moko boye par exemple ayambi musicien moko ayambi Ferre ma omonaka azopesa système que ye Fally nde makambo Nayoka misia moko moto ayebisa ngai bi ngai nakoleka suku epesa na ti lokolo etobi kayamba ngo niveau azo adore Fally na plateau nakoleka suku na te tu vois que là mosusu naotanga kombo nalobi kani bato balobaka totanga bakombo te zela kasi yo naloba omonaki bato baopozaka na Jackie tanga atiki émission wana il était pour tout le monde omona lelo ke omona eza pasi mpo amonaki oza plateau omona Ferre omonaki oza pasi oyo ya bamisie te parce que ntango oyo ya bamisie bamonaki Naty Lokole Naty Lokole plus Fally Ipupa egal M victime. Te to tosolola lokola bato ya balabala te. Tosolola pena nde pena. Tosolola nde makambo to oyebi bato baloba yango. Bon moi je m'en fous d'eux. Sincèrement je m'en fous. Déranger bato oyamba na plateau. Neti nani? Oyebi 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 ngai nde nalia makambo oloba. Okotuna bato bazalaka na kati ya dernier carré ya Fally. Bango mpe basilikaka. Basilika oh non, nati azo teko bien te. Mokolo mosusu nayebisa mongo ngai nasalaka epa Fally te. Fally c'est un pote. C'est à dire naka pe na ba masta ba coordonner nako sala pe emission moko ya coordonnerie naka pe na masta moko ya coordonner ou bien ya bière journaliste peut choisir ses amis mais on nous demande une seule chose de rester objectif et professionnel sur un plateau dernier, la dernière interview na sala na Fally awa c'est après je crois 6 mois ou une année toyo sala su mosusu na beta ata une année et demi mo na sala na émission te ozo comprendre c'est à dire que mutu moko na kotanga kombo nuku te aloba nanga pena ah yo pena il faut bana okumisaka Fally ndenge joka na okumisa JB mais c'est la vérité Fally n'en a pas besoin moi non plus je n'en ai pas besoin parce que moi je suis un carriériste nga na osala carrière sikoyo na okumisaka Fally Fally sikoyo ta mosusu mpe Fally oso ndeni sikoyo biso tokosuka ndeni oluki so Fally mosusu omoni te yo moto obimi bode Je ne calcule pas les gens comme ça. Les gens tango mosusu epesaka bango kanda po ya nini heure moko akooperaka bien na ye. Oyebi ke na Kin lelo nde toleka na TV bakomi kolinga na bato oyo tosololaka na bango. Nasilisa ye la oh, Gloria Olangi osolisa nani wana po ani? Donc alingi te asuka na yo na niveau ya ya lucarne. Eh, ye alingi heure moko abanda kotayelaka oti moko heureusement biso kutu tosi tobala. Mokosu mpe okoma ba non nati lokola bala no Gloria Olangi. Donc bakoma koponela biso na makambo il faut tosala. Eh, faut na banzela il faut toleka. Yango yango mona mona je trouve ça aberrant. Fally c'est un pote autant que Manda chante Manda chante d'ailleurs c'est un neveu. Na musique nga pena mutu azala pena mutu na nga mosusu bato bayebaka te bato loka ba Che Guevara mente Sam Tshintu. Wana pena mutu Kofi Kofi Olomide kala no oyeba kaka ke nga na mwana ba mbinza ya bakote. Eh, donc ye ayebi kaka oke nga na koli na nga na bango toa. Bon, sikoyo soki tokende yango na ba contexte wana lokola na mwana ngiringi, nakozala pire Ferre. Comment yo na ye? Nayoka lisolo moko ke no asepelaka te ndenge osololaka na Fally. Oyoka mo verifia obenga ye? Yo ozalaka ozalaka mutu ya tic au tac obenga to bande Ferre to Herve comme obengaka ye? Po ozala mutu ya tic au tac osolola pe na mutu na mutu ya tic au tac il faut bopesana chance wana. Bozala na ba relation te? Avant? Oui, oui, nga na yamba ye ata ba deux fois na ba radio tango nazalaki na ba meme kutu na ba à l'epoque Jean Louis Mbanga abengela ngai ezalaka nini na Musique Plus. Toya tosala émission moko une très belle émission kutu na na RTNC. Ouais. Et par après boye oh non te. Yo aka pire Fally boye na boye alingi na ye te. Sikoyo neti ngai na pe na mwa chance moko na mukolo. Nayaka sikoyo. Chance yango mpo oza mukolo. Ezaka chance. Po tomona ba misusu baka mikolo mais bao se comporter lokola mikolo. Bon wana yebisa bango. Sikoyo nga na na chance na mukolo nga na Esaü te quand même. Na bando teka ki mukolo par rapport au sotie. Wana pena na loba eza ko teka par rapport à faire. Je le ferai pour tout le monde. Wana pena na nango pena boye, c'est-à-dire il faut que ba lokole mususu so ba otala nga ba ba non, celui-ci c'est notre fier et puis on est fier de lui. Nayaka pena non nde nini noko yambanga. J'ai des telespectateurs qui le reclament hein. Ono nde nini oyambaka Ferre te ngabi nde nini bobenge boyebise po anya ye epa na nga te. Yo pe okobenga ye parce que yo wana aza client okobenga ye po oyamba ye. Wana ona raison mais nayebi dejà reponse. Te a repondre te. Dejà osala yango dejà osala yango. Nalobi no nayebi dejà reponse. Tosala na biso ba semblant te toyebi dejà ba reponse. Et puis eza kaka Ferre ye moko te nga na na vie na nga napesi ye mbote vieux Bombasi. Mikolo oyo kutu nalandi ye ata ba 15 fois. Vieux tosala emission, tosala emission. Tout récemment to tokutana na ye na makambo ya Presse kitoko. Voilà. Non non na Namoni bosolola. Nickel. Tozwani pe rendez-vous neni tokutana na comment on l'appelle na répétition. Monsieur président, naza quelque part oyo nga na na comité. Euh, non, tobandi na kutu oh non. Soki oyebi te sikoyo toza na pointe noire tozo kende Gabon soki nazongi ok et je l'apprends par après que bazongi president nde nini oh nati soki nakomi repetition na obenga ngai bon je suis aux alentours navandi nanga na bamasta mona Christ roi na croyant que akobenga nga rien ba pe bato neti nga sikoyo nalobi yango mpe na TV na obenga te na mpe josa mpe kasi ye aza mokolo aza mokolo kasi chance na yango wana a mokolo donc il peut faire de moi ce qu'il veut Nga pe chance na nga ya kileki donc nao senga te parce que je l'ai fait nao sala su te ozo comprendre neti nga ndoka papa lutumba ana 80 ans ya age 60 ans ya musique so na soki nani asala ni interview te obanda obandaki na ti lokole mpo nini Sikoyo yo ozomona kaka ya Ferre. Sikoyo oyo ozo Ya Ferre bayebi ke par rapport ke ya F moko esimba. Sikoyo par rapport ya Nioka Longo eza par rapport ani? Te moto oyeba la mosusu ayoka mwa eloko moko boye la mosusu po abi yo ozalaka ba mwa vérité mona ba plateau obeti moto ekoti ye. Po abi mosusu obeti moto eloko fo esali moto mapasi akomela ata na miliki mpo na estomac. Tolobaka makambo en l'air te. Yo nde babi soki obeti moto eloko. Soki nabeti nabeti nini? Likambo yango nini nakobeta? Ozalaka ba biloko moko obetaka na plateau ba main libre moko boye obeti mutu esali ye mapasi mais ba bi na emission ya Fally okoki obeta Fally ba main libre te Fally oloba soki natiaki mwana kibandal ande otiki ye aloba soki ezalaki mutu mosusu ongo okate parole. Te wana masolo ya coin. Te totalaki emission. Kasi zua wana masolo ya coin omoni nde toyali boye neti nga na osala no emission boye nga na sujet na te c'est à dire que na libre nako yebisa yo que non omoni te tono tosala emission nazo yebisa yo nga bi te okende nga na masolo nini Fally tozalaka boye briefing eyalaka les gens ont comme l'impression que nga makambo nao sala eza coop te eya pena carrière donc nasaleli nakotela yango ntshiki Fally ndenge aza wana ayebisi yo kabi noko omoni nde naza awa na na makambo ebele ya koloba nabimisi tokos nazobimisa contrôle nazosala boye nazosala boye nazosala boye nazosala boye makambo ya bato mosusu kotuna nga te d'ailleurs kotuna nga te mpo nayebi mpe makambo na bango te Sikoyo mutu soki aza na plateau nanga sikoyo fona bana te lobaka makambo ya ferre naye ko comprendre lelo batu pe soki neti oza na fally bo baa na posa pe babeta masolo na bango soso bobeti te omona basiliki neti nga lelo bon pona moi olingi ye azala nayambi ferre fona tuni makambo ya fally. Mpo namonaka bino nde mbwaka na elengi nango ndenge wana. Dejà nayebi ke bato yango bayokanaka na bango te. Nakotuna makambo nde pwa. Eza pe na musicien mosusu otuni te mais niveau omemela yo aolinga ko otuna ye. Bon nga sikoyo namemanaka na ba jeux wana te. Neti nauti koyamba petit moko boye nayebaka ye pe te. Matadien. Kasi eloko nanga natuna pe azalaka pa Ferre. Nayebaka te. Bozalaka te mais tango alongaka pa Ferre mama moko Gloria nake pe nati lokolo po na jouaki dimanche. Ye nde sikoyo moto alingi. Nake pe nati lokolo yambi ye pe avant boyambanaka te. Po bapekisaka ye te. Ye moko ayebisi nga ke na ozala kuna balingaki te nayaka. Po ata kutu pe te ko bapekisaki ye mais ba musiciens pe batalaka etamboleli ya ba leader na bango. Ayebi ke non leader na biso mikolo oyo na Gloria bien biso tokende na biso epa Gloria. Omoni bango bakomoya. Nga petit wana eza te ke nazolinga na diminuer ye. Nayebaka ye te. Nakutani nde mokolo moko vieux oyo teasing na nga nga yo nani? A rappeler nga ko lisolo moko ya kala namonaka ye na Matadi kala nakenda kosala makambo moko ya Kester kala. Oh vieux oyebi nga te nga nde boye nga nde boye nga oh okoma oyo nayaka kutu nakotaka maison mère maison mère sima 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 ah bon yo nde so nayebisi yo epuis nga bato nyonso nayambaka wana okoyeba te nga natikaka mwa liberte na bato nasalaka na bango so nayebisi yo ndenge ayaki wana oyebi nani abengisaki ye eyaki Eric Faka Eric aza nani? Cameraman na nga donc arealisaka nga pere moko interview nasala mpe na Ferre à l'époque moto ayaka na ye ezalaka Jean-Louis Mbang realisateur na nga eza moto lokola mère Tshala Mwana nasala na ata ba 4 fois interview moto apesa ngai ezalaka réalisateur na nga Jean-Louis Mbang. Ozo comprendre? Donc on forme une équipe, bato nyonso bayaka na émission ezalaka ka te na tie moto aolinga baya moto mosusu mpe akoya non vie oyo moto na nga oyo namona nabetaki lisolo ya frère moso frère Mayazi soki Ephraim soki na moto apesaki ngai réalisateur na nga. Ozo comprendre? Donc on forme une équipe, to verrouillaka ba affaire te. O comprendre? Oyo aye na boye, aye na boye, aye na boye. Papa Lutumba na yamba nanu te, toyelani problème te. Vieux Jossart, il me fait languir. Nasala nini? Navandi. Ozo comprendre? Binadam apiaka nga interview te. Navandi. Werra akutaka mutu na nga. Bobundani na bato ya papa chéri, papa chéri pe akata. Kokata nini? Ke obundi na mutu moko azalaka être cher na ye, so bokende bongo esimba esu te. Kala kala wana. Kasi par rapport yango wana. Ezalaki kaka na bon moni yango wana ngai soki heure moko na mutu pe otie totie. Bon à l'époque nazalaki nanu pe mwana moke donc o comprendre ezalaka kaka bongo. Et puis lelo oyo le respect est mutuel. C'est-à-dire que ah non ayebi ke djo oyo nakokende boye te, ngai pe nayebi ke oyo pe nakokende boye te, c'est comme ça. Ngai nalobaka yango tout le temps, nasalaki yango na petit na ngai soki djo Matope. Nayebisaki ye il faut musicien na journaliste ba se respecter. Il faut batalanaka droit dans les yeux, bazala egaux. Moko azala likolo ya moninga te. Musicien azala likolo ya journaliste te, journaliste pe azala likolo ya musicien te. C'est clair. Ngai naosenga kaka ba droit na nga. Nasengaka te opia nga mbongo na ya na poche pesa nga mbati olati te. Ba droit na nga. Tu viens chez moi, tu me respectes, moi aussi je te respecte. Nde nasepelaka na vie na nga mopao. C'est à dire il te respecte, toi aussi tu lui donnes du respect. Eza bongo. Musala il faut ekende bongo. Lelo nakomi omona pe bato bakomi osilika o ndenge nini namoni nasali neti na matadi il fallait na bando otuni makambo ya Ferre no boweleli nini boye na boye na boye deja ntango abeteli nga lisolo yango mpo na nga namoni masolo yango eza makambo ya soni nakoya nango na TV te nasi oh makambo boweleli kaka yango oyo bajanga ngai o petit tobeta masolo ya paradoxe mpo yango nde eza yo abi vie nga mpe na osepela na nga bongo tobeta biso masolo na biso. Mais djo moko ayibi emission atie titre. Omoni deja titre. Donc non seulement oyibi nga, otumuli nga susu. Nati ayambi matadien po baboma Ferre. Heure moko ofanda mais na Congo il faut tosala nini? Heure moko toyebi eloko tolingi te. Mpe emission otala atali titre kaka mamo nasi abomi nga. Voilà. Atali ma emission te. Ah. Oyebi djongo nazolinga naluka ye donc nayebi te ye mpena nde nakosilikela ye oyibi nga émission otie titre nayebi te soki koma ya site yango mayele soki basango ya congo soni tala na motu ya bino te okoma non seulement oyibi nga émission okoseli nga makambo voilà Omoni soki eloko eza grave yango wana. Po ba musiciens bazalaka kaka soki atali te atali kaka titre na tie wana mimonaka. Neti neti petit na nga moto asalaki na matope na djo moko boye tosala na ye pe na baraga boye bon ye kutu na calculer te po na expliqua ye 15000 fois combien que no titre wana ezalaki bidon on a réalisé une très belle émission mais il faut atielo kaka Ferre. Po bayebi ke yo na Ferre esimbaka te. Mais na na bien na mokili bato nyonso tout il faut kaka esimbaka te nga nakoma kozwa yango ndenge paix à son ame aloba na nga na ndaku ata basani eswanaka c'est à dire etutanaka moi le conflit ça fait partie de la vie ça vous permet à ce que vous deveniez aguerri ça vous permet à ce que vous pouvez vous comporter comme il se doit c'est à dire ah koto totangola nga nazwaka conflit na ndenge ya mabe te. Phrase moko boye bako excuse nga natanga ye lisusu vie na nga Rambo abi tokoki kozala na bakanda mais toyinana te. Et puis na kati ya ba conflits na biso si ça existe vraiment ba conflits na biso ya ba ya buzoba ezalaka mwa buzoba oyo neti bawata bo Ferre balingi ba opposer si ewumelaka boye eza po batu moko baolia na sima wana. Sarkozy l'a dit abi dans des conflits il y a des gens qui tirent des gains. Ozo comprendre tomona yango ba lukulus moi j'ai fait le latin namona ba djo mosusu ba nginda na vie rien que na Rome wana kaka ba guerre eyalaki trop bato bao tirer ba dividende nayebi qu'il y a des gens qui bouffent mokolo mosusu nayebisa moto moko ngai asenga oh, yo ondire soki likambo moko boye ochoke ta mosusu kota BCBG okoki obeteli JB lisolo sikoyo soki nalobi likambo ya bien mpo nini okende kobeta te avant nani pourquoi parce que na conflit il se retrouve Il gagne ses dividendes. Prise. Oyoki te? Prise. Oyoki te? Oyoki mamu na tiala olandi te? Tango oloba bala. Ba libérer. Eh, sikoyo ayoka ke non prise na nati basololi ayo ngai ya 10 dollars nazwaka soko 20 dollars. C'est du moment où nga na comprendre que bato batiraka mwa mbongo qui gagnent leur vie. C'est bien pour eux qui gagnent leur vie. Mais moi, je ne calcule pas ça. Je sais que tôt ou tard, soki Nzambe abi a croiser ba chemin na biso qu'on fume le calumet de la paix, on va le faire. Et ce qui est bien lelo oyo, ba musiciens bakoma ebele. Ba musiciens bakoma ebele mais lelo na digital ezali na mosusu koprouvaki na mosusu motu koleka lelo Ferre akoma koleka pa ndeko no moko pa Willy Kayembe par rapport nini ke babi ke il fallait ayamba Willy soki vraiment ezalaka ke digital nde totokana problème toyambaka Ferre te osala be oyamba Ferre je pense que na Fabrice te bobongisa. Na risque naloba trop to comprendre te. Koyamba Ferre te eza te ngamu na boya Ferre moto aboya. Nayebi te soki ozo comprendre. Aloba mabe na mosusu quelque part yango lelo akomo esalaka nde komona ke na mosusu na digital na émission ya ya Willy Kayembe. Asaleka kuna? Ah oui na émission otalaka oyebi pe te. Mais nayebi ke bakopelaka akoleka. Oleka na émission mona te. Te te te. Nga naza trop te émission kutu ya nga moko natalaka te. Ata redivision otalaka te. Nalobi no émission na nga moko natalaka te. Moi je suis de la télé qui ne suis pas la télé. Afe congolaise. Okay. Eh. Tu parles pas avec Ferre, mais pourquoi d'abord yambaki nani euh, animateur encore nani Kiriko il voulait déborder motikela ki tato betaki alo aboyengana ki je ne parle pas avec Ferre te Ferre alobisaka nga te. Nalinga toloba ngo bosololaka te. Eh, eh, Ferre asolisaka yo te. Asolisaka yo te mais pourquoi boyaki Kirikou azalaki tobengana linga na mwana mosala Verambo aye ko cracher sur Ferre Richard de pour toi tu n'as pas accepté tobengani na plateau oyese ke na koyambaka yo lisusu te c'était par rapport à kosepelisaka Ferre mpo oluka niveau okota to omonaki adébordaki. Ozonga na makambo nayebisaki yo, j'ai des gens qui me donnent un portrait qui n'est pas à moi. Makambo oyo bato balobaka nayokaka te. O comprendre sikoyo ke yo moko eteya yo kaka na question olobi na nga okanisaka lokola ke nalaka heure moko gourba heure moko boye ti tango tovanda o comprendre ah Djo azalaka na ye play yo moko na mutu en venant tosala emission oyebi kaka ke non Djo oyo alingaka Ferre te mais ndenge nini atiki su Kirikou afinga ye aboyi Kirikou afinga ye yo moko tu as une partie de réponse na kati ya ba question na yo la télévision. Ah Gloria, moni TV oyo nayebi te ngai vie na nga Mbiye Vanga aobenga yango petit nous exerçons un métier noble. Ekomi mwa balabala trop. Ozo comprendre? Je le ferai autant pour Ferre, je le ferai autant pour JB, je le ferai mutu oyo ngai akofinga mukolo na opesi espace te. C'est vrai qu'on fait une émission à bâton rompu, c'est-à-dire en direct, na okanga munoko na mutu na munoko te, mais C'est pas aussi poli kobenga na plateau. Voilà. Tu l'as fait. Petit wana a débordaki. Yo moko pe olobi yango. A déborder pona Ferre. Yango nangi nayebi soki eza kaka te pona Ferre nakopekisa moto. Nakopekisa yango na bato ebele. Ozo comprendre? Nga naka na ba Sankara tout monde na aya na ti lelo na otambola mona s'il te plaît. Sala ngo esika mosusu awa te. Biloko mosusu elekaka nango mwa mosusu boseki ba nini mais oyo non te. Awa to éviter mwa makambo oyo. Lelo bato bamonaka makambo oyo surtout oyo bino bosala yango mingi. Nga nabangela yango eh. Radio moko boye na Rwanda ya moto ecrea génocide. Radio Mille Collines. C'est-à-dire que Tutsi azobeta lisolo ndenge nini que eh, pardon Hutu abeta lisolo ndenge nini Tutsi ya mabe. Aloba yango tout le temps, aloba yango tout le temps, bato babeta bakufa ba 2 millions de personnes. C'est ça la force du média. Il faut qu'on arrive à faire très très attention. Ozo comprendre? Nga na tika Ferre eh, nani Sankara kala na ba 2003 kaka na emission na betelo ya radio wana. JB na Werra bakutanaka soki na Grand Hotel. Bapesana mbote, JB abuka loboko. Sankara aya yango na émission. Mikolo toza na système ya loboko ya mama. Osakani boye na boye boye na boye na boye. Bato ya JB bayoka bafunda nga na boulot. J'étais encore au matin de ma carrière. Ba convoqua ngai que non, il faut se justifier comment ba non, l'émission passe en direct. Makambo oyo moto aza nango na monoko ngai nayebi te. Ou vous ne préparez pas l'émission ngai? Oui, on prépare l'émission. Les questions sont là, mais oyo ya obimisa na monoko nde ngai nayebi te. Omoni eloko esauva nga. C'est-à-dire toyebaka eloko nini oyo tobanda oloba. Pour écrire, na bien tinoka lisolo ya titre. Toza ya Roger Kinkani bafingi ye epai na ti lokola. Ya oyo atali bo ah, na na 500 mega eloko ezosala ba 1 giga. Ah, na otala yango te mais so nakutana na ti wana na tchou. Wana ndeni ah, Roger Kinkani apesaki babetaki mutu mbeli bata kan wana pe na kan wana ti yango to tomona yango moke. Nalinga nzembo moko ya vieux Bokul alobaka ke non pine soki ya 500 dollars do bakotobola yango na, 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 na sete moso ya nini alimete ya 50 francs ekoboma ndako ya 3 millions d'euros. C'est-à-dire likambo ya moke kaka ye vieux Bokul na nzembo moso ayemba ke non euh, kaka likambo moke nde elelisaka mwana. Donc il faut tosalaka attention, très très attention na makambo mosusu tolobaka. Nga c'est vrai nayebani na elongi ya Ferre. Ferre pe ayebi elongi na nga mais ba fanatique ba fanatique na biso respectif toyebani te. Okokoma pe kote moko bojo yo ah jo oyo asakanaka na Ferre omoni pe tchou. Bato mosusu bana ba maîtrise moko te na bato nyonso. Alors il faut toyebaka ndenge nini tokotya lokolo. Ye pe akokende kote moko alobi faux ya nga. Ayebi ba ndeko na nga nyonso te, ayebi ba petit na nga nyonso te. Autour de moi pe j'ai des fous. Ah jo pe akendaki na nati lokolo faux tchou. Yango oyo sikoyo tozongaka sikoyo lotinda nga na reflechir po vieux Rambo alobi tokozala na bakanda mais toyinana te po soki opesi ye opesi nayebi te soki mutu nini soki nakotanga awa opesi ye mbeli oyebi yo toyokaka yo olingaka nati te tshuba ye ye wana ata nazalaki ya kolala akokotshuba te ba conflit il faut etikalaka superficiel tokota yango te ti na bakati soki ndeni so ndeni so ça sert à rien. Pourquoi on passe na suka une dernière question? Ça te fait quoi aujourd'hui Nati à 2018 Nati ya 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 4 ans passés Nati abundaka Nati abundaka na bana basi Nati aswanaka na bana basi Nati lelo to mita lelo wana omilobelaka nini ke 18 oyo na Nati 2014 ota sikoyo bengi Nati asonela mwa mwasi moko boye asala ye mwa mwasi moko ayaki na plateau apanzi plateau mwana mwasi moko boye. Tobetaka masolo bien. Balobi la qualité d'une bonne question est toujours accompagnée d'une proposition affirmative suivie d'une proposition interrogative. Ba affirmative na yo eza erronée. Excuse-moi de te le dire. Kona banda pourquoi nalobi bongo? Te, oyo eza makambo oyo oyoka. Tomona pe ke omona te na grand hôtel toyoka voix ya ndeko no mwa mwasi Noela Madinga. Te babaki bozoswana ye azoloba azobana nati lokole. Voilà, nga sikoyo naza te. Koswana ezalaka oh. Ezalaka moto azoloba yo ozoloba te. Nga na bamasta basilikaka me ndenge nini tozomona petit azofinga yo tomono te. Nazala te. Et puis ce qui est bien na masolo wana nazalaka mal placé ya kobeta yango mpo bato bayebi vérité baza. Ce que j'ai aimé moi le jour où j'étais rentré au boulot na ye boye parce que la dame et moi on travaillait na boîte moko. Mokolo na ya na boulot je savais que non ba condamner nga. Déjà dans la vérité m'avait précédé. Babi, oh, toyoki batumoli yo boye, balobi boye, balobi boye. Et on a aimé, il paraît que tu n'étais pas là. Ça c'est bien, comme tu la connais, gère-la. Namona basalela yango autour de ça basala ba 15 000 émissions. Naloba na répondre te. Et puis nazwa réponse c'est pas mutu na nga moko Lexus légal. Abi mon silence n'a pas rendu leur bruit célèbre. Makambo nyonso tu ba repondaka te surtout nayaka awa na bana makambo wana ozoloba wana ça fait 6 ans na reponda te comme nalobaka na répondre te na répondre te tout récemment kutu engekee na bandenge moko kutu boye so ndenge nini po moto afingama mwasi na nga eti lelo ezalaka na bureau moko boye ya cabinet avocat moko boye. Mais dernièrement on a vu na trace kitoko elle présentait elle a parlé de ton nom Nati Okola une question à poser c'est comme olobaka kaka bon nga na oloba na nga te. Poso guerre so lingo bozwa micro mozwaki pe micro. Te nazwaka micro te. Faut poser question. Nazwaka te. Ah ozwaka te. Eh, tala so bien nazwaka te. Nga pe nazali mela musu namona bien te. Eh, donc retala omona nazwaka na nga te. C'est-à-dire eza makambo oyo naloba te soki olingi soki tokati mayele akati na obetoli lisolo nyonso ndenge eleka. Et ce que j'ai aimé, il y avait des gens qui ont su relater la vraie histoire. Mutu oyo abetaka lisolo po azwa raison, nga awela raison te. Ozo comprendre? Moi je suis un justicier, nalingaka bato bazala juste na vie. Nakokaka injustice te. Ozo comprendre? Nakokaka mpe irrespect te. Oa mokolo, je te respecte autant que nga mpe na mwana moke, je dois, tu me dois du respect. Ozo comprendre? Bon, naloba yango te, nakoloba mpe te. Oyo ozoloba su ya plateau wana, nana nana boduka, nakoma na plateau te. Ebimaka ndenge akaki plateau. Mais justement, makambo yango oyebi mikolo tunanga nini eh. Mikolo oyo na ye oyoka yango mpa petit na nga mona ese, ah, ndeni ozofinga moto ovie ye nde makambo te. Nayebi te soki ozoka te. Ye nde makambo ebama trop. Eh, eh, ngai sikoyo naye kopane nga mpe naa makambo. Ah, okoponaka yango te po tambola. Nakomona te yango te. Sikoyo naye kopane nga mpe naa makambo, ocomprendre? C'est-à-dire que omoni pena motu afabrike lisolo. Nayoka makambo mosusu neti yo oza na restaurant, ngai naye kolia chez yo wana restaurant, naye kolia chez yo, c'est-à-dire naofuta, mais yo sikoyo oleki na TV, ah, jo wana kutu mwasi na ye bolamba te, ayaka kolia shenga. Oh. Sikoyo biloko ndenge tondo swa ndeni eya lokola ambulance azoyebisa namemaki malade oyo nete sozo comprendre. Osali restaurant mpo bato bayaka kolia. Kolia pala déjà lokola ambulance, nalinga te manga français abi. Donc c'est l'ambulance qui se moque de la charité, quelque chose comme ça. Nayebi te so français yango pene yango. Donc ambulance azoyebisa malade, malade oyo naotako meme. Les gens ne comprennent pas ce qu'ils veulent réellement. Tokenda nango na baclash, tokenda nango ti na bajustice. Ce que j'ai aimé, le magistrat m'a dit une fois, alobi nanga: comment tu te retrouves là? C'est-à-dire tosambi makambo esila, akoma masa na nga azaka. Bon, bamagistrat basalaka commerce te, mazalaki na cope moko. Ayebisinga: viens voir un peu mon truc, nasala eloko na nga moko boye. Nabisi: ah, c'est bien, tokoma kokopera. Abi nanga: mais pesa nga idée na likambo. Napesi ye idée boye. Abi nanga: mais comment tu te retrouves dans ces milieux là? Vraiment. Je me suis rendu compte que, sans prétention aucune, apparemment j'étais trop intelligent ou bien idiot koleka bango. Donc on n'était pas des gens à être dans un même milieu. Sans prétention aucune, c'est les magistrats. Omoni bato mosusu batalaka bino de l'extérieur, bango nde bakosalela bino jugement solo. Ayebisi kaka: comment tu te retrouves là? Ngabi: ah, poani. Abi: non, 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 il y a des milieux, tu dois choisir tes milieux. Makambo oyo olingi oloba wana, Laura Tendance azala, Gabana azala, amona ce qui s'est passé. Je n'ai pas touché à la dame. Si je l'avais pas touché, je l'ai pas touché, je ne le toucherai pas. Mais natindi nde makambo. Yo nde makambo, biso nde solution. Nous sommes arrivés à la fin ya mwa dur. Toso balandi biso, conseil pour kopesa mpe bamusicien taki mpo Gérard bango na plateau na digital wana, un mois dur na bamusicien, conseil nokopesa bango, c'est ça. Bon, moni, musique eza cope na bango. So musique pene eza cope na oyo que tu veux en faire une carrière, faut ozalaka na discipline. Ozo comprendre? Biso lelo banati lokole, soki toza, semble-t-il, ndenge toza, eza parce que mwa discipline mpe eza. Tokoka mpe kokota mpe na mwa kibolole, mwa buzoba, mwa baclash, banini, mais bon, un mot tel mpe, bon, ça sert à rien, il faut laisser. Donc discipline kaka, baza na discipline. Moi, j'ai émission ya bato ya ndako, section musique, mpo namonaka motu moko akanisa eloka ata mosu akochoquer nga. So alobi bongo, natunaki kaka bo mami lela olobani. Voilà, donc émission ya bato ya digital, naosala yango comme mpe nakotika yango lelo, lobi mpe bato mosusu basali yango. C'est de l'ainsi va la vie. Donc na minute oyo lokwa naza wana, c'est moi qui donne une directive par rapport à cette émission, c'est moi qui donne une identité à cette émission, comme ce fut le cas avec Jacques Ndala il y a cela un moment. Donc nga napesa yango mwa direction moko boye. Oyo amoni que non, ça peut lui servir de quelque chose, qu'il vienne. Oyo amoni ke ekolobele mpe eloko te, aye na ye te. Donc tokolela te quoi. Quelques dédicaces pa tokoma na suka. Ouais, dédicace na nga na bana mai nyonso balingaka nga. Naye comprendre mpe naa mpe na bato balingaka nga na bajo bazoyiba baémission. Napesi bino bambota trop. Donc bocontinue na bino koyiba. Donc moi, je vais pas tarir, toza kaka. Merci na yo, Gloria Olangi. Merci. Donc ça faisait un moment, donc osengi sengi sengi ti tondimi lelo pour que bato bamonaka discrimination eza te. Donc napesi yo libanga na yo, napesi mbote na jeune frère na nga na Japon, Raoul Mashupe Mulinda, napesi ye bambota trop. Bien de bonnes choses na masta na nga Decos Mokoko na kati ya Bela. Napesi mbote na Pape Teo Mukendi la Patoche, napesi mbote na ya Roy Kinkani. Ah, napesi mbote na masta na nga mo l'unique mwana mwasi oyo tozalaka ne bamista bandi na ye depuis maternelle à l'Athénée de la Gombe ti lelo tobali, moto na moto na kwenaka na Paris, Nicole Bula, napesi yo mbote ya trop. Nika Kosa, napesi yo mbote ya trop. Donc bato baza ebele. Napesi mbote na Vincent Bolenge. Masta na nga Hans Bomolo na Verdown Mich Papanga Sudi Mutetela Engambe napesi lisusu mbote na nani ah Julia Apela la superieure napesi yo pe mbote ya trop donc voilà quoi Gloria Olangi yeyo ndenge kaka nazoloba mikolo oyo soki tosepelisi bosepelisi biso nasepelisi bino te bon kofinga ezo resoudre eloko te nazalaka dejà na vaccin Bon beaucoup plus ba conseils to echanger eh ekozala mwa bien bon kofinga mpo ekenda ngo na mai mutu mikolo oyebi nga nakendaka nanga ata mosusu bosala émission nakendaka kaka mbamo na ba commentaire eh natalaka émission te mwana akeka na ba commentaire omona moto aofinga sikoyo nasepela bato ebele bafingaka bato mwana akomi na ba faute bon nayebisaki petit monga biso nazosilika na moto afingi nga na faute seke nga nakomi mpena moto ya ba faute donc na, je ne calcule pas trop c'est beaucoup plus les remarques ces suggestions polies qui font de sorte que tokende liboso encore une fois merci na bato tout balingaka biso donc na to retrouver masa na ngai ya kala kutu namona ye kala tosololaki nde na messenger kala te Willy Bula ah, Willy Ziki Marley donc napesi ye bambota trop akokamwa kutu en tout cas namona ye kala to tosolola na Jeff Fong oh wana mpe na vie na nga eh, wana mpe na omoni nga mpe nabengaka bato na ba vie mpe na ba plateau te mais eza te ke oh po soki ndenge nini mais Nga na tangi na petit frère na ye, petite sœur na ye pardon na Athenee de la Gombe. Voilà. Mususu to tanga na bango toza bana mike po biso toza na mwa trace, mwa lignee histoire ezali. Na pesi ye ah bebe eh, bebe ifonge donc voilà. Wana to tanga na bango na ba Athenee. Donc bato ba yebi nga. Omoni comprendre? Bato te oyo ba yebi nga ya lucarne. Donc bango ba yebi nga ya depuis makambo ya koloba nazala nango nanga nango na makila na menga. Eh, bayebi nga bango napesi ye mpe mbote ah, bebe nga sala kozwa ata natangi kaka Nicole natangi ye te voilà natangi nayebi ba Gode Ntsokila ba Bebete Mvumbi voilà bato natangi na bango batiki mongo bamasala nga babayila babekope bango nyonso baka na miki ba Gas Mafina voilà donc bango wana ba Patrick Kamanga bato natangi na bango batiki bango bango wana ba Douglas Yela ba ba ah, Kofi Ayina oyo ya Londres te moyo ya kote mosusu mpo baka mibale eh. Mais oyo mpe ya Londres donc napesi ye bambota trop. Voilà donc batu tout oyo balingaka nga donc on est là on est en train de boulotter comme des force-nés toyebi que lobi ekosimba donc toyebi kaka peace. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. C'était là Nati Lokolo NL, notre grand frère Nati Lokolo Boyebi. Je pense qu'il a tout parlé. Oyo alobi te, il y aura un jour. Tokosola sur yango. Aujourd'hui, merci à Maïle derrière la caméra, merci à Roger Kinkani, merci à Willy Moucheni, Gauthier Mascotte, merci à toi, ya Jojo Ngonda, je te salue, Toto Lusanka, Dide Kabongo, Diazola, mon agence privée, merci aussi à Maman Méline Zembatus, Pépé La Betolo, merci à Fabou Senseka, les boss américains, Docteur Djadi Teta, don de Dieu, merci aussi à le bon Jack Sobanoka, merci Nayo. Bato balingaka biso, je vous aime, Maëlle, merci vraiment. Bato bazaki. Une très belle émission avec NL. Nati Lokolo, on se retrouve prochainement. Je vous aime tellement trop. Désolé, mon agence privée, nalingako tellement mingi. Merci beaucoup. À la prochaine. Bye bye. Ya sika eye na Kinshasa eh. Restaurant L'Orangerie, Restaurant L'Orangerie kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala suka na elengi basuki wana te olingi kolia bio yaka mbangu na Restaurant L'Orangerie na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo nyonso ezali kote masanga kutu bosana e po nyonso ezali ata kutu masanga ya pompe bazo pompe pe ozomela ya malili. Otuni nga adresse eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin arrêt Vodacom mosika te na BCDC service ya kolobela te, un personnel très qualifié ebongo chaque samedi. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura.